Bonjour, balandi ya le Congo AL News. Bah et tout bazui li bakou ya kolanda ndeko tamboué. Bonne fête. Li susu na baye bazui li bakou na ne malamu. Balandi li susu émission ya lelo. Ba sango malamu ezali. Oye tozo ko limbo elabino. Ezali ba sango ya esengote. Ezali ba sango moko. Oye zo pesa mboka na biso lukumute. Ezala ki le 17 janvier 2020 na engomba ya République démocratique du Congo bipai wapi mpe mwana mboka Fayoul asala ki marche na ye marche oyo e créa ki ba dega ba crimogène e betama ki biso même ba journaliste na mboka na biso bien que pouvoir ya media ezala ka considéré te oyo e lobama ezo lobama pe ko lobama ka toujours tous à la considérer parce que tous à la menacer mais moi en décotamboué j'étais aussi menacé caméraman n'angaza la qui menacé bien que nzamba batela qui biso marche les kaki bolana na bilili ndenge dégueza la qui ndenge bataillon ezo qui mona mboka Fayoul ndenge menace na mona mboka wazali député boye biye ndenge ba bunda ki na colonel ezala qui a koinda et puis bolanda biso na bino tous okutana lisusu. Papa, na lobby boy. Mboko yo, tokuti yango. Pe mboko yo, yekotikala. Oya kolobake akabuna mboko yo azalaka te. Mboko yo ya Nzambe. Mboko yo. Oya komeka kaka ko tokabula es. Tokabula boy. Mboko yo. Mabele oyo toniati ekofongwa ma. Bato bako dinda. Bako sila. Mboko yo ekoko kabuna soke mokete tala moya Nzambe. Mboko na kadi na bango akela mboko atia biso azate. Bonda kela mabele eza Nzambe. Ma belle kotika kaka boy mokili na biso Congo yokotika la kaka Congo kokabone ko za la te oya zoko ya na division ako omena te oya zo ya na makamwena ko division mboko ako division mboko oyo ako omena te mpepo ko omena te mboko oyo yokotika kaka ndenga bibongo te wana Sudan oyo Congo wana Sudan oyo Congo yokotika kaka ndenga wana yokokabona te toza na passe ba souci na motema lekola mboko na biso to yoke makezo tanga toza ka kimia te. C'est que vous avez un ennemi à Congo. Vous avez une église, vous avez une église depuis 6 heures. Vous avez un président élu, vous avez un temps pour vous aller dans la sainte famille. Si vous avez awa, endroit où vous allez, vous avez un endroit où Pascal Awa. Vous avez un endroit où vous allez, vous avez un endroit
to résister, population est résistée. Ba gaz lacrymogène, ba bani ko torturer ba maman, ba bani ko beta ba lacrymogène. Tant ba moni peuple ezali ko résister, ba komi ko beta ba balle réelle. Nzela o bozomona oyo, ezali nzela esuka. Tozaki obligé à komata ba mur, ne bomona makolo nenge baby boy. Ne bozomona, to dini na ba potopoto, ba torturer ba maman. Ba beti ba maman na ba innocent yango moni tozoloba tokotika te oza affaire ya mboka na biso tokotika yango te toko résister peuple ba libéraka et peuple et se libéraka yango moko lokola toponaki voix ya démocratie to votaki Fayulu bino bozo s'encaparer na résultat bokolemba biso na terrain. Merci. Allez,
Bon, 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 bon
Basinga passe pas la gagne. Non, on a gagné. Le téléphone de Kéi. La chine de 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 la chine. Salim Lisanga na bango pona konyoko la peuple congolais. Parce que lelo tozaki ko tambo la pona ko boya mboka na biso bakatango biteni biteni. Mais bango baye ko beta biso bagal lacrimogeus bakangie misusu balingaki ba beta masasi bako sa ete soki masasi yone zui zui eza ba balle perdue. Toyoka ki ba information wana. Parce que parmi ba policiers ba patriotes bazali o balingi Congo. Voilà image et lingi ko lakisa ete dictature ezayi ko vanda. Bango bakoki ko tambola atako bakomi lettre te. Mais biso ba patriote ya lamuka baza ko pekisa biso. Boza ko mona comment est-ce que baza ko inciter biso na violence. Omona ki ata mundu ki te moto ya lamuka simbi toche bando blanc na moto mais boboy. Boboy on dehors ya makambo constitution lobby. Ano zolo bela gouverneur a vila Kinshasa. Non, c'est-à-dire ezo sala pasi to yebi ndenge makambo ngo ele kaka. Akozo azui mitindo yazui mitindo azui pe kwena mboke kozala boy. Ezali tozolo bake tozana démocratie. Bongo démocratie yango boy ke bana mboka ba otambola pona mboka pe boboy batambola. Pe batamboli pona mobulute. Batamboli balubi mokolo ya Lumumba. Oyo Lumumba lobaka balkanisation. Oyo ke lelo to moni balkanisation e banda depuis kala. Pe bato nusu baloba non mobuta lobi non tela lobi non toyeba kengo bato nyonso balobi non to mona meme na 1 plus 4 et telema bisome to mona meme ba soda oyo benga bango ba fourmi oyo bandeko ya biso MLC bakende ti ko bunda na makama mutebusi. C'est pour dire que makambo eza ya lelote malobo yo to lobi et pisi bango bobangi yango na balobaka na monoka mboka na biso na Lingala soko moni ndo ki fosa la nini belela. Wana bauti na kolanda bilili ndenge marche ya mwana mboka Fayulu salami ndenge intervention ya bana mboka na ba o ba zui ba crimogène na ba parents bauti ko réagir ne sengote na ndenge ba sali constant na ndenge ba kini ba mbangu na ba ndenge ba crimogène beta ki ba sepela kite et puis bauti kolanda lisanga bonganga ndenge apesi ya makanisi bauti kolanda lisusu ndenge ndenge mwana mboka Fayulu auti pe ko silisa ye message na suka botika na malamu na chaîne o epesa kabino toujours actualité za ki ndeko ya bino ndeko ndeko tamboy o ya pesa kabino toujours actualité a on engomba Congo Kinshasa ba yedio nyoso bozali biska nyoso ba yotinde la kabiso ba message totanga kango mbote na bino lisusu place bozali bole mbate ko tinda ba message ndeko tamboy ya ko tinda ka toujours offrir bino ko pesa kabino toujours actualité.